Balandi à micro du pasteur Bobo, partout où vous êtes, à travers le monde, les micro du pasteur Bobo, tous en a AB, Pini, Babi 11 AB na Beto, tous en a yé, Toko solo la pesa, Toko solo la micro du pasteur Bobo, tous en l'Espagne, à Bilbao, Tozongi, Tolobi, Bosenimso, Lukelabiso, AB, Pini 11 AB, Mbote AB Pini. Mbote ndeko Bobo, mbote bandeke nyonso bola na biso lelo na kanisa bandeke na biso nyonso ya Congo nyonso to na tangi mboka moko onso bolo na tangi bango te donc bino nyonso to na Congo na biso mbote pe bana Congo bisika nyonso zwami pe no pesa bino nyonso mbote na bana Afrika mo. Namoni olati na kasaki olati gilet jaune zo olati mouvement gilet jaune ozo baline avec pini ozo landango na ndenge ya sagesse mayele yotanga mingi usotangi mingi osimbi nini omoni na mouvement gilet jaune. Oui, et là, les personnes qui ont été bandeko pour tous ceux qui ont bongo, les sengini de koyiba makamuni neza na kati, pour makamuni neza mingi. Il y a les bosso gilet, pour le gilet jaune, gilet zande lamba, pour te la kana au lieu de la kana na likolo to tiaka, pour na malili, pour na mupepe. Si ko yonde awa na mingi na poto, na ba voiture, tout na ba gilet jaune. Pour na nini, pour so retier gilet wana. Moninga azoya na simana yo biri boso na yo na mutuka minda wana mutuka ezo la kisaye ke motaza wana comme ça pour engengaka na ndenge te moto oyo azali boso bi azali sima akoyeba ke motazali po akeba boso ka kebite akoki ko yande soko laki boso laki mabe akoko yande ko tuta yo ko boma yo na wana balata ka ba gilet wana ba gilet jaune fluorescent les alliés na moyi pardon na nini na ba minda wana ya mutu kande ezongenga osikoyo gilet jaune wana baninga bazuyango lokola elembo aboni lokola biso to waki elembo na biso ya bituma to waki ingeta komela biso elembo to tiaka bongo elembo ingeta bako bazu elembo pona bituma na bango balobi nde to junde gilet jaune pour toujours gilet jaune. Donc bitumba. Bakende na bitumba, mundu ki na bango ya bitumba tande gilet jaune. Pona ko la biso tozoya. Biso wana tozoya. Tiko makambo eza ni. Makambo eza boyi. Na mboka France, po makambo bani na France. Na mboka France tolandaki na 2016 na kanisi bien 2017 tant François Hollande azokende bana France babengana kiye apesa komo na yete po ya bisusu ko senga ndi ba ponda ye babengana kiye libendo apesa kata komo na yete ya liboso ya mibale babengani pe nani oyo Nicolas Sarkozy po yepa lingaki aya kozongela po apesa pe komo na ye bati aye molongo po bapona ye bango bana pe babengani ye balobi bito buto boy pe babengani pe parti socialiste baboyam babengani pe parti oyo les républicains oyo à droite baboyam yango wana ndeko na bango o président baponi o azaye na bonga lelo Macron yoko bima alobi ngai nde na lokola bino naza na droite te naza na gauche te bino sala nini bopona ngai nde tokozala nde malamu na kosala oyo bino bokolinga yango na bandeko nde baponaki nzoka nde ezalaki lokuta ye tango aye na mayele wana ya bato ya droite ezalaka ndenge nini kozwa mbongo ya la population peuple kozwa mbongo epa na bango po bango basala na ndenge ya bango balingi esika te basalisa population elongo na pati population ezala malama bango bazwaka mbongo ya population mom ke population ezala nango batia na libenga na bango ekoma ya bango yango na ye azosala do banda aya lelo taxe donc taxe lokola mpako ya l'état oyo tofuta mais lelo taxe lelo mpako ya boye lobi mpako ya boye lobi kuna mpako ya boye lobi kuna mpako ya boye donc bato bazomona su moyen te
quand moi ndaba mbongo ba bazo futa bango wana ezo senga ba futa pe ba pa kuna ndenge na ndenge pe za kapoko moko te ebele pe makape je be sande lelo ba tie boy le ba bakisi ikolo ya oyo ba tiaki lobi le ko ba bakisi oyo ba tiaki do ba to lo mona moyen te ngona ba lobi tete eleki esenginde to telema ko makona sala nini esuka pour biso to mekasus comme to mekopema to pema lisute bana biso to ko asusu ko lia te ko omoni bito zalaka pona ko lia mbongo bazo futa yo soko futi ndako ofuti mai ofuti courant ofuti ba taxe ona ba nini ya ba mutuka boye na boye otika na manda mbongo pote osomba elamba osomba biloka kolia otia bana na kelasi boye na bo misi ba ko zomona mai sute oyo nyoso wana mai do somba futi nyoso bo leta do senga batikale maboko pa maboko na lo bosiko bo zandi bana kolia bino bosto mataye ke loko moko te yango na nde kotobokana ndi mouvement éventuel no yozo mono bon mouvement de basede mako aoki bango e okende comment makro aro bwana yeko yoko ba na bi ba supprimer ba bilo ba sa so ba ça va taxe terme be wana nde ba lo ba azoko sa ba siko ba kamasa nde bango ba lubi en fait makambo le baki liboso bazo boya baza ko boya nde makambo ya politique gouvernement oyo ya ndenge baza ko makala oyo ngana ye pana bino ko se bo pona ngai poso bo poni ngai kana osala mutamalamu na osala bino ndoka nde bato nyonso donc eloko musu yo pesa ne passe nde bato oyo nyonso po tanga makuna lu aye alobi droite gauche te bato bimi po bapona bango bazala ba député bon baponi bango na mouvement na ye ayaki nango soko en marche soko baponi bango si bango bakende na parlement donc bazomona lokola ki France mekumi ya bango bauti na population bauti na disons société civile mais mingi bamilakisi lokola France ekomi ya bango to bayokela ata moto moko te baza likolo ya makambo nyonso donc sikoyo nde bato balobi toboyi parlement wana parlement na esala nini ekweya voilà parlement wana ekweya parlement ekweya élection za sute ba élection parlementaire za sute bango balobi donc 5e république oyo gouvernement oyo zo pena gouvernement ekweya basala nde république mususu oyo ya population bango baotia bato baolinga na ndenge bango balingi baboyi ba élection baboyi ba député wana baboyi balobi nde parlement ekweya makroa kende parlement sala nini ekweya bazongela makambo mususu batia makambo mususu moni yango c'est Macron a aussi après le pouvoir mais oui élu au suffrage universel le suffrage c'est lingo le bani mais de Gaulle péage ça qui n'est moko de Gaulle atikaki pe pouvoir ça qui ninga moko akanisa ki les liseki batomboka na 68 akenda tika de Gaulle moto abimisa bango na boumbo ya balma babengana ye donc bako bengana ye so population so tomboki population bimi population mais force moko et l'équipe population exacte autobenga attention voilà donc force so population so télémi au sein le côté mais gilets jaunes au Congo c'est possible en Afrique les gilets jaunes mais pourquoi ça marche pas mais ça la marche comment ça la marche quand on me parle monsieur Banda et Keiti Mukozakime c'est possible pas ça c'est possible bien sûr c'est possible c'est-à-dire problème c'est pas ça pour pas de boy pour au moins awa baro ma population te bato bazozoka ya solo bazobeta ba grenade lacrymogène quand bazobeta bato masasi te et pas na biso nde bazana makanisi oyo mindele bayaka nango moto mwindo aza eloko pamba to moni boso na yo boma bosi moni ye le boso na yo boma ye osala yo kenena moto moko te akotuna yo moni passe na biso nde yango wana donc bakonzi oba lobeki bazaba konzela pa na biso bazali nde na lokolo wana ya boumbo ya mindele
ya monaka bana Congo, bana Gabon, bana Cameroun, bana ya Centrafrique, bana ya bamboka komona bango likola biloko pamba za batute. So batelemi bete bango bana Togo, bete bango Masasi, boma bango. Yango anati. Donc bato buni bakufa pas na biso. Bato buni bakufa pas na biso. Donc problème de ezali de ko bumawana. Mais bato ko tela ba tela au moins ça dit problème mususu pas na biso nde batela makati na 2014 batela makati na ça 3-4 jours batela makapé kabila linga kima hein et loko telemisaki yende pour ba politicien mususu ba ko sa population te botika biso moto bokisa makambo donc on ezaki lokuta ezaki pona mabenga na bango akona population yo kala bango te yo kala bango moko problème na biso nde population na biso bazo yo kala kaka ba politicien wana lokuta awo de baboye ba so population na biso e boye ba politicien penza bango nyos ba boye to ba biso moko tozo tele ba biso moto boye makambo moto moko te ozala ongaye pisikopo ongaye CLC ongaye une partie nini donc yango na ndele bomba biso poko yokela kolanda biso to bato wana balakisa biso ngai boye ngala telemi nzambe ayebisi nga boye bolanda ngai biso nyotso ngana buto yokende awa makambo wana ezate awa ngo lobi ce yoka awa ba pisikopo ba lobi na France te biso ba monseigneur to telemi to biso to sala poso la bo ezate bato bajo kala tamoto moko ezate bango mais pas na biso te yango na to ndese bomba biso na kati ya il n'y a pas de manipulation en France. Manipulation ezate po nani média nyonso bazana population te média bazande na bato makuru na gouvernement ba média wana bango baboy po manipulation yaka na média na bato radio bato ba télévision bato bayoke bazoyoke bango te bato bazoyoke la siko nde nini kaka Facebook donc internet makambo nango ezaka na internet donc population manipulation ya bazo kokate comme bazo mekala bazo kokate ko manipuler bato po bala na bango na ndenge wana ba kokate ba créer ba comité ba gestion ba nini ils ont créé des comités ba lebi ba comité ba boya ba lebi liboso to kende tina suka bato ba lungwa nanu to ba lungwe wana biso ndeto bulinen to ndanga ni to tia bato mususu kasi to ba tia ba comité sikoyo o tala ngai boye ngai wana o to biso biso na kati ya Kongo yango bango ba boye ba comité wana ba lebi moto na liboso to tia poids hein to tia nde poids po bato ya bakweya to bango bakweyi to bongisa c'est pas les jeunes mouvement ba combattant période mo on dit net ba combattant ba gagner la porte ba combattant ba bima ba ça on dit ba les jeunes mais ça quand ba disons biso ba infiltrer ba bomiango biso ba bon biso to yakinde na mouvement na yaki e pa na biso mengenga na lobi na pa na biso nde po to lingi ka ko landa baninga fo moto boye ali sabino ko sala boye ana biso to landi yebo sala boye biso to landi to zate na nde na makanisho na posa wana na nzala nde ya mboka na biso posa ya mboka nde to yakana ngote ozala ke peut-être mokolo moko ngami balé simande tete nga fona zombona ngai na benda na po moto po mi pesa po na mboka na ye ke mboka na ye bima na pasi e pa na biso nde biso nyoso ezate moto moko yango na biso nde to zozo akasima po na ndenge wana ke to linga kate mboka na biso ekene liboso lukumu ya mboka e pa na biso zakate biso lukumu nde ngai komo na ngai eyebana ndeko na ngai boye ngai boye mais mboka oya ngai na tia ngo pena na motema pote mboka etelema lokola bani biso yango na te makamede ezobe ba mingi epai na biso ba combattant pe ndenge moko tout ça na yo to ta deuxième partie ali ya tribalisme to moni élection mikolo ye makasi Félix Tshisekedi mona ya Kasai Martin Fayulu mona ya Bandundu yo zalaka pe grand soit un prêtre et un ingala sans même un monene sans même un monene n'ingala un grand prêtre donc c'est obligé mon toi ça ma cambo avec prêtre mon ma cambo il y a qui sango sango la bande de makasi et puis aussi ma radio badora média la bande mais bande de bimisi mon amour on bande moi bimi comme Martin Fayulu
abimi comme manaï comme difficile à stopper qui erreur instoppable alors ça face n'a pas pour aller au Félix Tshisekedi ça doit répondre à Zamtu et Kivu mais on dirait que ils ont aussi le balisme on se bat matin que Bitumbe comme dans Zela Pisa on va aller pour battre sur Baba on dans Zela Facebook Bitumbe ali ba mitou ba mbeli ba ali na Facebook ils ont une idée phénomène de tribalisme tribalisme est pas d'habitude. Les Congolais sont tribalistes. Tribalisme est au Loba. Ngai le kola nazali Muyanzi. Bon, ndana kolinga kaka. Mutat ou akoza pembeni na ngai, ou akoza liboso, ou akoza sima, ou akoza pembeni na ngai na fata la kaka banani Mubayanzi. Mutu mosusu te. Makambo wana pa na biso zakate. Makambo ndenge wana zakate. So tribalisme ezalaka ndina bamboka na biso batonga ba lupango ekolo boye na ekolo boye batongi lupango moto boye abimate nzoka ndima kamana ezalaka te epa na biso ndelu ya mboka na mboka ezalaka nini mbala mingi ezalaka mai oyo moko badinga bazomela bino bozomela mosusu bino mai oyo moko yango wana nde ndelo na bino ndelo mpona zamba ngambo kuna zamba ya baninga ngambo oyo zamba oyo ya bino mpona nini mpo zamba ezali nde to lobiko mpo so zamba eza te bokufi yango wana bakengelaka nde zamba mais ezali te ke yo okola oza kuna na ngambo kuna yo oza na mboka kuna okokoya na mboka na ngai te tokosolola te yango wana nalobi mpa na biso na Congo ya biso bakoko batikeli biso batikela biso tribalisme wana ya kozalaka baekolo ezaka te oyo bazoli batribalisme eza bato bayebi kutu te ekolo na bango baekolo oyo ya biso na baboka na biso mpo so oloba tribalisme ndingo kutu oyebi ekolo na yo baoyo toto olobaka bao otangitangi wana bango bayebi kutu ekolo na bango ete bayebi mibeko ya ekolo na bango ete bayebi lokola tolobaka na kiko bambako bakonzi ya ekolo na bango si bayebi bango bayebaka te mingi kutu babotami kaka na Kisasa baboti na bango oyo otangi wana baboti na bango baza koyiti bango bokende na mboka te boloba monoko ya mboka te bo ndenge nini moto wana monoko ya mboka ayebi te bato ya mboka ayebi te azala tribaliste baza batribaliste nde bazali nde baségrégationniste bato oyo balingi kosala ségrégation mpo na mboka na biso makambo bokonzi eya na nzela ya ségrégation akokabola bato na nzela ya ekolo te kasi na nzela ya kibo camarade ta mindele baye pa na biso baye kobotela bokonzi pa na biso bango basalaki nini bazala kozwa nde bacamarade na bango bazala kovanda mindele na mindele omoni par exemple la Gombe ezalaki quartier ya mindele bango na bango moto mwindo atia lokolo kuna te eza ya bango nde yango nde tobengi surtout apartheid. Donc bandeko oyo bazwi bokonzi na mboka na biso na 1960 sikoyo bazolanda nde lokolo wana ya kozala na bakamarade baninga oyo yo yango bango bazobenga yango tribalisme. Eza tribalisme te eza nde ségrégation mpo baoyo nyonso ntangi wana bavanda bango nyonso na wapi bavandaka na makampagne bavandaka na nini na Montfleury bavandaka na Mbinza bavanda na biso te ese yokomona bango na Makala ese yokomona bango na Kingabwa ese yokomona bango na Kingalamatele epi Kingalamatele sesike ezali ese yo okomona bango na Belmies tuna bango Belmies eza wapi boyeba te bina za bato sur la pisa a beple puis avant tikayo bandi ba okumi ba base na ba base on a sur une master base
On dit base, balancer bandundu, bali ko sai connaître facilement la Martin Fayulu. Bana kasai, bali ko sai connaître la Félix Tshisekedi. Bala Kivu, bon peut se mettre derrière ma base bi, ma base na bango, ata ba yebi la bango ba liti dans son bala, mais ma base ko se reconnaître. Okolba. Pengana zo di mama kawana tipete. Azo ni mangote, c'est-à-dire problème to zanango. Yo mona kikuti mona bandundu pour be pini. OK voter jour wana na kata bandundu. Oboli ma femme mon la bandundu. Oboli Sadari, on a qui vous rejeter par rapport à l'idéologie, tout par rapport à la région. Dans la vie, mais on peut savoir réponse intellectuelle. Je vais maman qui vous. Il y a un an 1960. 1960. Ndeko na biso Patrice Lumumba. Aponaka yewa. Aponaka ye Kongo bima. Les gens qui étaient motomoko kaka oya zo ponaye baponaki Kongo mobimba. Yango na bimaka. Baponaka ye Kongo mobimba. Donc nga yango na dans le bakupena biso ki tribalisme wana ezaka nango te. Makambo eza lelo mpo ba oyo zo tanga bakuma wana bazali na makanisité po ya Congo. Ata mokote ata na makanisité po na Congo lokola papa Lumumba zaki nango. Soki azalaka alinga sangisa moto moko te ko boya ye na Congo soko zali moto ko na makanisité ya Congo bato be bayebi moto moko te ko boya yo bato ba kolinga yo tande balingaka papa na biso ko akufaka na wato ko papa ekim Tshisekedi moto nyesa baponaki ye Congo bimba. Donc Congo na biso makamana ezate makambo lelo bato la bato na ko bato na bazana makambo te ya mutuna bango pona Congo po makambo Congo oya ko lelo ka lelo te hein po yebanaka ke songolo pakala alingaka Congo alingi biso alinga toto landiye to mona bato ko makambo bato na bazate loko bato ezaka loyenge o bato bazo na ka ndingi wana mais moto ya solo oyo congolais akoki koyeba komiyeba wana asa moto oyo ngana kolanda oyo so na landi oyo vraiment mwana na biso ya Congo alingi Congo azate na ba nyonso oyo bazali lelo oyo bali bazala politicien mokote azana makanisi ya solo pona mboka na biso Congo mokote ngana tali bango na zanzambe te na mais ndenge bango bazo koya ko bazo lakisa atana moto moko te wana toyoka ke lobby to baponiye osala te bakopona bango pona bato bakozala ezala nani ozala kaka ndenge moko lokola lelo nokoso te onze abe la biso abe la beto ezeke sengo ko ya mayo poza mais na poza osata synthèse non ya tokena ba gilet jaune, il faut avoir succès dans le gilet jaune. Est-ce que M. Péto là, t'as gilet jaune, tous les états d'esprit, c'est comment phénomène en gros, est-ce qu'il y a aussi des faits au bout de l'âge? Tout est sur le est-ce qu'on est Belgique? Et comment j'ai Belgique? Et comme Belgique, d'ailleurs qu'il est là, comme écoute en Allemagne, Babaniko Salango, Babaniko là, t'as gilet. En fait, dans le mouvement Oyo et bandit les lotés. Tout le bandit. Disons ebani mingi na Espagne tango na Espagne ezalaka na bosani yango oyo pesi soko pe de moi soko nini ezalaka mouvement et les indignés ebanaka na Espagne ekei na Grèce toza kozela mpe France oya mokoni France yango ele en fait population il y a Poto et il y a d'autres benga mindele disons population à Poto pour mindele ou plutôt benga mindele bango en fait baza bato te baza na balabala mindele baza o ne baza na bokonzi bo bazo nyokola na biso na bango na mindele mais ba bazo nyoko ma lokola biso bango ba miye ba miloba ka mindele te bango baza bato lokola biso nyoso ba baza na ki mindele wana nde ba oyo côte minangona te eza bitumba te donc eza bitumba côte bato nyonso mingi nde mingi mpe moni baza koyeba pete mpenza te malemu moto nyonso azwa bandi kotelema ezosenga nde mpona kotelema baza korevandike nini exactement
ndenge na lobia bango balingi essence pétrole nini bon wana zaki nde porte pona kokota donc pona kokota na ndako omona esika bakotela bon bango esika pona kokota na makambo ya oya nini ya kobongisa mboka bamonaki nde nzela ya lokola mbeba eza wana tokotela awa po tolakisa mbeba ezali tobuka ndako yango nyonso tosonga ndako totonga mpe ndako mosusu yango nde bade bayaki kokotela na bakoteli nde na nino wana na porte oyo ya bataxi me makambo eza na kati nde ezali gouvernement ya mabe oyo ke ndamba bato muke bango basimbi bomengo nyonso ya mboka basimbi toloba media nyonso ya mboka basimbi makambo nyonso ekomaki ya bango moto mosusu aloba te ngona bato bazoboya balingi nde mboka ezoka na mboka ya biso nyonso mboka eza ya bato nyonso mboka eza ya moto moko te eza ya ndamba ya bato te ezali nde ya biso nyonso tozongela mboka biso nyonso tozonga nde kotonga mboka bato wana ya mabe tolongola bango bavanda nde pembeni yango wana makambo na ezoya sikoyo donc gilet jaune donc ekomi lokola munduki mpona kotonga mboka ya sika donc France ya sika toloba lokola poto ya sika ebandi lokola na lobi awa ebandaki na Espagne ekeye na Grèce eye na France ezokota maleme na Allemagne omona nde mboka mpe mbongo wana yaka ndenge wana Trump osepela Trump ata koironise yango beta Amérique mais oui mais okota maïka Amérique mais Amérique mpe problème na Amérique ezali problème mosusu oyo olobela moko mosusu parce que abiki mangu ya lobaka il y a 2 ans yango et la France oui mais c'est à dire que côté la payer puna bandaka na balingaka nde mais problème ya Amérique pour Amérique etongama likolo ya apartheid likolo ya ségrégationnisme likolo ya bitumba ya l'opposition nzoto donc yango wana nde ezala Trump bato ya Trump bango nde bazokotela na esika wana po bitumba eya na bato mwindo na mindele oyo bavandi kuna yango wana nde epesa mbala mingi mwa mobulu na mais ekoya mpe ngai naza na elikya ke Amérique wana ekobaluka po fo Amérique ebaluka po mokili mobimba mpe ebaluka po Amérique nde moto ezokotisa mbeba na makambo nyonso mabe na kati ya tokosukusa na avenir ya Congo ya Afrika wana longo ya tikeli maloba o lancer mbela nyozonga mokili ezokende bon yo tozomona au-delà ya élection tala calendrier na yo ti le 23 mais tala mo au-delà Afrika solution ezali po abe pilipili ya bato baza mayele mingi yo ozomonaka zolola yo soki na le 23 mosapini soki na le 23 mais bango amonaka na 6 mois le 23 quand on azomona ti ba 2030 40 eya somona mosika déjà nasepeli mingi lelo kokota na tizo na bino mingi te kama mwa moke mpona koloba nayebi ke biso nyonso tozozela mboka makambo eya ya sika na kati ya mboka na biso eza nde elikya ya moto nyonso na po mboka etambolaka na bato bazomema yango ya malamu nzoka nde makambo ezoya oyo tozomona ezali te makambo ekoya kobalola biso mboka po bato oyo ya kanambe na baninga na bango nyonso babongisa po te mbongo wana ezala te basali manso babongisi nyonso liboso baboyaka kokende d'abord liboso baboyi na bango kondima ke babelaki na maponami oyo ya 2006 na 2011 baboyi yango balobi biso tokotikala na makasi ya manduku tobosaka tokoboma bino babomi mpe bato na 2016 makambo nyonso esili bakende baboyaka na bango kokende batikali wana bango nyonso na badepute na bango na basénateur na bango na bato na bango nyonso batie omoni ke mokili mobimba ezoningana ezala na France ezala epai wapi mpo na nini mpo moto nyonso alingi nde mbongo wana ezala na mboka na ye yango wana ngai nasengi na bino mpe kuna na mboka elingi koloba bino mpe fo bobunda mpo na mboka oyo ya biso
bokanisa teke moto mosusu akuta so wapi nokola toyoka oba américain bakoya oba angolais bakoya awa bazozi awa na pota na frame ozela te moto koyela bango monde batelemi kola bino bozali wana esengeli pe botelema po na mboka ngana lobi moto na moto esika azali abongisa oya ko bongisa moto na moto oya na sika ezali aloba oya ko loba kasi tozela te moto kapanda moto songola koya bongisa biso mboka wana nde totie elikia na sika ezalaka te angona ndena toni bino nyonso botondi botika na malamu sika bovandi na bino na bana merci mi